moto azali na ndingisa ya kozwa mpako ezali DGK babuka mobeko wana banda eleko ya kimbuta batia compagnie moko komo nango hologramme et comment kozwa misolo ya bulamatali ezokende wapi yo tunanga ingana tuna hologramme ekumba ekambami na ndeko kombo Emile Bola sikoyo yoka makambo engomba ya réduction de Ecofin à Koloba na makambo wana Ecofin alobi te compagnie wana basaba bite eza compagnie ya Kisasa eza société mixte compagnie wana bato abula matali baza na kati te il y a pas de représentant de l'état na kati ya compagnie wana mbongo etwaka engumba ya Kisasa mona kata lo meya te batindela kata mukanda moko te po ayeba te mbongo ekotaki motu ya mbongo za yeto mbongo za Kisasa na lobi na yote azali na ndingisa ya kozwa mpako te mpo mpako ekokamba mabe na DGK babuki moboko batie tango batie ta sala mbongo ekota na kesi ya leta milioni na milioni ya dollars emona na kate na hologramme awa bauti ko pesa mpako ya vignette mpako ya vignette Kisasa mobimba bo milioni be misato 3 millions de dollars seulement na mituka Kisasa mobimba pe mpako wana ya vignette DGK moto asali yango te ba yesu na compagnie mosusu comme nango autogiste yango moto sali mpako ya vignette mpako wana DGK tikali komona yango te hologramme wana société wana babomba yango na binza na lopango bakoma te eloko te na libanda mobeko lobi esika compagnie ele sengele ko bakoma eloko te na binza yo yebite compagnie moko ezaka comme nango hologramme nazokamwa ku makambo wana yali na kati awa ya rapport assemblée provinciale ngo bimisango te po bamosu bakoti ndoki bango na gouvernement provincial na Gentini ngobila balingo bimisa yango te o mokeba imakelele mokeba kofinga o eza makambo ya misolo ya ngumba ya Kisasa yango ngana ko ya nangwao mbongo ya Kisasa ekomona na te sika tala natangela yo mwa ndambo omona pat bana Kisasa ba konyokola kabino mbongo ya bana Kisasa na ngai nzambe na ngai mawa tala sika natangela yo makambo o batangi oyo ezali oyo etali nini oyo ba division urbaine oyo ezwaka bampako toutes les divisions urbaines na mobuko to mibale na zone na libwa bakoti simbongo tete ba ministère division urbaine du plan comme d'habitude la division urbaine est passée à côté des assignations division urbaine de PTTC division est dans la même lancée de ses contre-performances. Division urbaine du budget, pas de réalisation des recettes. Division urbaine du secteur de l'urbanisme, pas de traçabilité dans la réduction de comptes sous examen. Division urbaine du secteur de l'habitat, pas de traçabilité dans la réduction. Maman nanga imbongo Kisasa. O ezali rapport Ecofin. Bana Kisasa. Yote mtoko. Ngaite. Maintenant na pesi yo. Bana na boloko tu bato bayela nga yango. Na yoki ndeko moko chibala bala leki chibala bala. Oui. Pesa moto. Et ya na makambo. Premier vice-président. Na yoki aleki rapport à Ecofin. Biso to lukie mingi aliniko alinko zo biso te voilà. Makambo yo bazoloba. Voilà. O bazoloba mbongo ya Kisasa o balobi hologramme. Ya ko pesa bana Kisasa yano. Mosa na biso to ba sinzili ya mbongo. Mais il y a quand même premier vice-président et surtout Kautina IDPS Troli qui a été Kolanda wana te. Pona la Kisayo makambo ko sama be. Voilà. Zana sisa wana. Tozokota na actualité. Na sisa makambo na lombango oko baba ndeko IDPS. Ndeko moko IDPS akuna ko bunda maka José Badiba. Oyebi makambo basala ki? Na yebite? Tango moto akufi na l'hôpital Ovijana. Ndeko José Badiba ngatemi abi na konti malikambo te. Ba bengisi plénière. Babe senga ite batia doli makambo pembeni. Doli wana ndenge bakanga ye ngana bakali kambo sila te po doli Vijana kendaka mikendela kate ngobila moto atinda ye. Et sengeli ngobila mo aya na makambo wana alio babengi politiquement et moralement responsable. Wana liboke na kani. Ba yete ba po isa doli makambo bango babite moto akufi ba yoki yango somonte babi doli makambo atika na mosala. Yoka bato mobimba moto akufi ba yoki yango somonte. Tango Ose badi banga bimi bapandisa ngo baye kotuna emetuna abi assemblée provinciale ya Kisasa eloko malonga ko bima ate. Oyebi basala eni na plénière elanda ba matisi liko babi senga bolimbisi. On exige à un député provincial de Kinshasa de demander pardon pour ses opinions. Pona maloba na ene makanisi ba sengi sande ko bolimbisi. Bato bande ko IDPS batinda mina assemblée provinciale ya Kisasa bali zomi na mibale 12 mokonzi na bango Peter Kazali. Bavandi nye
batiki basengisa oze badi banga po oza bundeli bana kisasa po alobi ta assemblée otala moto oyo balobi te bakofunda ye po akangi babomi moto kasi tolongole mosa bango batika ye awe eloko malonge mate basengisa ye bolimbisi yango tango bananga okonika te bandeko ya IDPS na pesi yo bendakisa wana po etalisa ba combattant soki bandeko na bango o baba tinda mina ngomba kisasa baya kosa mosa kisasa to bayele loko musu. Voilà, mbala mingi tolukaka Peter Kazadi mais akima kabiso tango so akoyamba kokosa biso akoya te toliki a été mbala na sima tokozwa ye pour que to déceler problème où ils ont la carte assemblée provinciale ils allaient à solo mission les gens qui ne kara na mon peuple boye banité koti mais bimi nanazu nanazo c'est là voilà ba dossier oyo PGR singeli a téléma apotomoni musala de Jésus salama makasi na niveau ya kokanga bato nyonso balé misolo ya l'état toza pena mwana mboka medaka kolongo boni nazeli malamu pape président na sepeli makasi ngape na sepeli pe ko pesa honorable Mukeba Mbote uta boloko na banza ke il y a les premières fois to kota na plateau et puis que voilà ondaki tumba mingi na sepeli ndenge ya makasi tozala kia to bundaki makasi pona voilà mais en fait na kolanda ye akoloba makambo ko salanga pasi na motema neti makambo ko leka kisasa voilà parenthèse kaga te mena na landia zo kana ko leka sango bongo te voilà ozomona na kanisi elili babe to nini tant que au moni gouverneur donc komona ke tolongwe na tata Kimbuta toyoko koma na Gentini toyoko koma na gobike ngana likia ye aliawa na itando na plateau ko kisangai ngana e bandeli na njima ko dempoite ngai ba fuitanga ba ya liboso bato ba kabundisa kame ya liki muntu ya liboso ko teka ga ko dempoite non je le trouve azalaki na dona bisite kolanda wana te to soni na ye na na bandeli ye li croyait o to kotonga na Kinshasa na moni to te maike ngai ba information azana yango dans le passé oyebi malamu te lelo avenir ndebo la ke pesingai raison ndeko skoko yeba ke na moya lelo Kinshasa ekufi l'assemblée provinciale oyali émanation n'ebso ko lobali yaza eli ya lingwala na bité soki ba makambo baya ba botoli azana lingwala na monaki moko le mususu memaki so ba komaki na Argentine so Argentine soki gote so comme na rond point Willery ba botoli ndaku ya l'état je te dis les champions na rond point wan lupango ali Argentine ya kota ozomona batieni ne batienda ko bundumba wana bayoko bakuzu batieni ni wana je vous dis bien lupango ya l'état bilenge bazali na place moko ata kocha bibliothèque akotanga te tout ça yesa motinda melingwana je ne sais pas dans l'assemblée o wana soki manda o ya tinde ko so fongele misto ni ko salema ya mibale na sepeli na ko yawa na mutuka yeka na ye na mutuka na kiba leo babengi Justin Bitakwe wa ya ko justifier misolo oyo azwaki na milobeli donc bakomi ko kotana bato ya kala bongo tango maika ko tanga makambo ya vignette ya Kinshasa na ndenge ko sila ngobila ko mona ngotepo Kimbuta mizuela mbongo amizuela ababi manena boko yoko betelanga yoza la komi ba pese mon katena akeyi nango yo za na ba preuve de côté que biloko ni ko zaka ngamba ba preuve na ko biso za journaliste kendo donc Kimbuta a pris l'argent des vignettes ya bana Kinshasa ti lelo auto kolobana yo rien. Donc la ville ndenge na ko biso lelo ya lipas yazalaki na boloko obiki basali ni commission d'enquête parlementaire mbonzi wa mbosa azalaki na tête na yango ekende na marché liberté ya Kinshasa bakando bazana nzele nani bakomi atate babengi na chombo bokata bakati ça c'est l'ensemble déjà gars ils avaient bien monza na MLC tika bon na iso ba Thierry tika ko katanga ya sali awa na kaniseka ko zonge l'ensemble ba dossier muso ba kisana wana yeba otiga ya lekate basi bakati bazuji bureau wana ko na moni mo kolonga na mona ke yeba pekisi ko ba vérité kuna kana yebisa yo omoneka ka mokolo cour constitutionnelle et lobaki ke l'ensemble provinciale goda avec ses 40 diplômes ayebi
qu'on mettait ce règlement intérieur. S'il était un scientifique, il allait démissionner. Tu ne peux pas diriger une institution aussi longtemps que tu ne maîtrises pas le règlement, que la fondation même, il y a institution. Voilà. Ce qui est président, il y a Kosala Yango, il y a Kokamba, il y a l'Ipasi. Donc, le dossier, il y a mingi yo sakina boloko nanango bebo na kwe biso yo awa ebele ponga na kokota kuna te yo wali obimi mokoloko zonga kuna to mona to zonga tango zonga na assemblée wana tala nanango ebele o batremino basali kuna o meka kami mokubunde tuma pamba te kishase limwe yo kwe bisaga makambo tsaba ndo na biso ya IDPS na bande ko mususu makambo ekoleka na miso na bango voilà ni ekoleka na miso na bango voilà yango to na lobi yango tozo luka Peter Kaza dit bien qu'aki makabiso arokenda repa bande ko mususu mais ça problème te honorable Olandi message ya mokonzi na bino ya la muka par rapport à la situation de l'heure Nino Koko Baxer, Martin Fayulu s'est adressé quand même à la nation hier. Et elle dit Malamo, le col a appelé ça qui Nzela pour Nakotalisa Ndenge Mboka Kokenda. Voilà. Totika Libe Nzela Oyabiso, Mboka Zaya Kokufa. Oyebite Liboso ya Kokota Makambo ya Boyenge Bene ya Misolo ya Mboka. Alobaki na Makambo etali Bokono Oyo. Pour Tobato Nandenge OMS alobaki. Na oyo etikali totikali be nzai na biso ya lamuka etumba na biso boyebi yango e ali te na mikolo koya na lombango soko bato bana bokonzi ya nkuku oyo bakoki kosala te batia libonga to vanda mesa poto sa to bengi mbongwana ba reform poto kenda liboso nzela na biso etikali be yango wana na lombango na ngaya bakisa liboso to pesa ndeko meda maloba mwa moke tango na bimi na lobite na kokenda kofunda assemblée provinciale ya Kisasa mikanda o nyonso ya liawa ekokenda pa bazuze oyo mbongo bakozwa société compagnie hologramme o compagnie à lokuta na ko belela bazuze bayoka ezali ya ndego ya DGRK Rita Bola mwana mama kuna ye Emile Bola na hologramme ndeko ne ya mwasi Rita Bola yende na DGRK yango na lobi assemblée pour mon ndenga assemblée provinciale ekokenda mabe na kokenda kofunda na likambo oyo etalite règlement intérieur ya assemblée provinciale ekobuka mibeko etamboli na nzela mibeko te na kofunda yango awa balobi ezali moyen d'action ba moyen d'action oyo assemblée provinciale asala kamisala kolongola kosalela mibeko tia pembeni tokotika na ba résolution ba recommandation yango tosaka na mosala na kati nango eza pe na moyen d'action mo abenga yango avis awa na lokota di français babi l'avis est l'acte par lequel l'assemblée provinciale se prononce à la création de nouvelles communes so bangi basa ba commune ya sika ba kotuna biso motuna biso tokoyana na avis soko tokondima to tokoboya kasi lokwa l'assemblée wana baningi kosala mosala ndenge baimboka bakozela te bakamata avis basi batiango awa bango baye kozwa avis batiango esusu esika ya mibale na molongo ya kama na tukumi bale. Oui, article 120. Article 120, babi tout autre manquement non prévu par le présent règlement intérieur. Likambo ezali somo, tout autre manquement yango nde bakangela inga babetelenga na ngofimu. O balongolanga mosala yango. Balobi mabe nyonso esalami o ekomami awate. Ato koso eso babite ya mabe komi mabe. Yoka règlement intérieur. Liberticide ces dispositions kasi yango mama likambo te. Mama likambo na koba. Tout autre manquement non prévu par le présent règlement intérieur et dont un député se serait rendu coupable sur le lieu de réunion de l'Assemblée provinciale est apprécié et sanctionné par le bureau après avis de l'Assemblée provinciale. Avis et koyamba mi balete na l'Assemblée, na carte règlement intérieur. Poto si to tie yango pa to kosa yango, to koya nango susuate. Likambo na ka to funda yango na cour constitutionnelle. Cour constitutionnelle ko quoi ça règlement intérieur. Na ko bo quoi règlement intérieur, bo quoi ya godé na bato ya bureau. To bandela maponomi ya bureau po batiaki bango na libonga na règlement intérieur ezali na mbeba voilà na nzela ya mobeko likundi voilà tozo koba so koba même mutuna Martin Fayulu a s'adressé à la nation na ransi olandaki na ba réseaux nyonso sociaux évidemment na ba canon nyonso. Bon écoutez, moi je pense que Martin Fayulu a pour ça la opposition naie oyebi
pour moi bien qu'il y ait un confinement na libanda donc nazalaka clair na point wana maponami elekaki ndenge longo banite bato nyonso ba décrier yango mais responsabilité ya classe politique na biso ya bato nyonso ezalaki engagé tosalaki maponami mbala liboso tolelaki elekaki mabe ya mibale mabe awa tokomi olika mabe nakomituna mutuna soki maponami ya 2023 ekozala wapi oyebi bato mingi bamonanga moto alamoka ntango nazwaka position ya kosoutenir baréforme institutionnelle. Moi, ce qui me lie aujourd'hui, nalikanisi, c'est comme un vrai opposant. Hein? Il faut garder opinion tout ça. Mais le plus important, qu'est-ce que nous faisons pour être 2023 après ma ponomie, tozonge la lissusute, ba vérité désir. Après ma ponami, to ya pende to fandina, mukeba ibo to banda kota to keli misala boni, bana ba kotanga boni. Totika la kate toujours na babiloko moko wana ya ba election po ndana komona lamuka na moya lelo mutu na nzela oyaye tala ta ba tweet na bango oyo ba présenter mes condoléances na monseigneur oyo tantôt président oyo tantôt boye tu sais que kaka wana moi bokabwani ezali mais maintenant on ne parle pas le même langage au moment que